Mpona nini bango bakosala yango te? Bachaîne ebele ebele namola komisaka même émission, mais bolobisaka moto yango te. Mais bozosala baémission, baoya babino nakoma moto yango, boya mpe bosukoli, bapakoli parfait, boyebi mpe na plateau, boyebi mposala émission nakoma moto yango boye. Soki eza bokolingaka te, donc c'est quelque part boza besoin que non, YouTube nde ya bongo, actualité ezali te. Kangi na mpe susu actualité, tolobela biso yango. Bino tokomi kobengabenga nde bozwi na bino actualité. Karine avanda, alobaka makambo bato balobisaki te na TV te, jamais. Tu es sûr? Soko olobisaki te, akipe makambo na yo te. Oui, Karine azwaka occasion ya korépondre makambo ya Gloria, parce que Gloria afingaka baparent na ye. Ntango amoni trop surtout to Gloria akufeli mwana tine eye mpo olelaka. Voilà, déjà motu lokola tigre ndenge aza bongo, ana sans beauté, ana ni beauté ni éclat. Ndenge aza bongo, yo ndenge oza bongo, amiral Tiamana na bazambari olataka na ndenge ozalaka, oleki tigre na beauté. Banda awa oleki ti oleki Maluku, okoti bapesi ba Brazzaville, obimi na baPointe Noire, oleki na beauté. Ndenge aza wana, c'est un gigolo tout fait. Ye foka soni soki aya bavanda. Abe na gigolo, abe na gigolo. Oui, agigolo, agigolo, parce que mutu oyo ke non, babengango nini, oyo ke non, biloko ya mwasi eyaki na ndako no, mais mwasi akeye atiki biloko, yo oyoka so yo kutu faut benga nde bato no e besaka ye naya kozwa biloko ne tu ya ndako. Yo nde faut salela bongo. Nga deuxième mission wana, azo makambo ya Edingwe. Nga si natindako da Edingwe, nga Jemima natindako da Edingwe. Oh, otindaki Edi? Edi ayoki yango, ayebisi nga, abenanga Jemima, abengaka gros bébé, gros bébé. Na kobengo na pokwa, bano balingi basakana na ngai na internet, na kolakisa bango naza Edingwe, moto na ngengi. O eza elamba, mais eza elamba ata mariage eza su te. Elamba eza ekomi lokwa, eza kwa uniforme na biso lokola eza su bote. Bango baza nango dia, babomba yango, ekozala na événement kaka mosusu mpe tokolata yango mpe kaka ya problème te. Bovie Karine esuki kaka na tigre. O tigre ya motu lokola likokolo, vine vie ya Karine esuki na tigre. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitike ya bien, okolanda bamiziki ya bien. Parole de Rwanda ka parakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à machin. Attention, mauvaise haleine, check. Le devoir nous appelle, messieurs, dames, vous qui nous suivez sur Congo Victoria Télévision, votre chaîne qui est là pour vous donner toutes les informations. Vous le savez, votre émission Vérité, Réalité là pour parler en général des artistes et de tout qui se passe de province, de ville de Kinshasa et en général. J'ai le réel plaisir, mesdames et messieurs, de faire cette émission d'aujourd'hui avec ma consœur Jemima Ibé, le gros bébé de la presse. Malheureusement, elle a eu un contretemps, mais on va essayer de l'appeler en direct de votre émission Vérité ou Réalité, parce qu'elle a eu un peu un contretemps par rapport à l'occupation. Mais on va essayer de parler avec elle sur téléphone, en ligne, à répondre par rapport aux quelques 5, 6, 7 questions oyo toza nango par rapport ya makambo kaka ya notre consœur Karine Mokonzi la baronne, oyo kameka kopesa biso baprécision par rapport ya makambo ya baaudio ya baautorité, ya ba makambo ebele. Si réellement Karine Mokonzi aza lisusu na même ndako te na Tigre Noir, elle serait la mieux placée vraiment pour que apesa biso mwa badétail, ayameka koéclaircir de partout. Par rapport ye aza l'un de bacharge oyo batravers na Karine Mokonzi, oyo biso nyonso toyebi, mesdames et messieurs. Quant à moi là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Je dis merci à toi, Guy Soleil, pour l'excellence du travail, sans oublier Julien oyo asimbi na machine na montage. Merci à toi aussi, notre chef Chibe Kumaluta, un grand pétrolier de Dallas, c'est un monsieur très très charismatique. Merci à toi aussi, je mets le groupe de la presse, ma consoeur de Congo Victoria TV. Je dis encore merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Je dis merci à toi, un monsieur très très responsable, Ronsard Massamba Boston depuis State, bientôt là azoza jana kini quoi. Ronsard toujours yambo, j'espère que oza vraiment dimanche si makambo passeport tout l'équipe bien. Dimanche déjà tozala wana ensemble na staff nyonso ya Amiral Chama na direction aéroport de Ndjili mpona koyamba l'un de meilleurs partenaires de votre émission Info Perso et Vérité Réalité. J'ai encore merci à toi, Lorenzo Kinza Trésor, Europe na Afrique. Ekomaka eloko moko, Lorenzo Kinza Trésor, que mon partenaire aussi très très puissant, instant Paris. Toyebi ke déjà lundi ensemble toza déjà na Luanda na yo, mon frère. Merci à toi aussi, joyeux anniversaire à toi, mon ami personnel Kenny West, garçon de la ville depuis Luanda quoi. Mon frère Babi lelo dit champagne quoi, makambo eza tellement bien Luanda. Malheureusement confinement ezo continuer toujours na Luanda, mais Kenny West akofêter toujours ensemble avec ba Bachik Bazola, azofêter ensemble avec bato ebele bazalazala na ye. Je dis encore merci à toi, mon ami personnel, hein, Levis Kiteba, garçon Lolendo, sans oublier Lorette Compressor depuis Paris et Magali Wata depuis Bruxelles. Patricia Chungu, l'étoile filante, on est ensemble, malheureusement, silence aux amis Koloyo. On est vraiment ensemble. Mesdames et messieurs, là, tout fond, lit notre vraie émission. Vérité Réalité, on va essayer d'appeler Juma Ibé, le gros bébé de la presse, en direct, mesdames et messieurs, dans votre émission Vérité Réalité. On va essayer de parler avec Jemima Ibé, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. Après, ça vraiment moins bas. Éclaircissement, ba précision par rapport à rumeur oyo ezocircule lisusu, parce que tontozoma ba précision pour que soki esimbi nango te, esimbi te, esimbi, esimbi. Allo, Jemima Ibele, allo, allo, allo? Oui, allô, bonjour. Bonjour, Jemima Ibele. Allô, oui. Ah, vous êtes en direct sur Congo Victoria Télévision dans notre émission Vérité Réalité. Tomeka mwa kosolola na yo vraiment en direct, komeka kopesa biso baprécision par rapport à barumeur ezocontinue toujours par rapport ya notre sœur Karine Mokonzi oyo botravaillaka na oyo bato tout de partout bayebi ke yo oza charge oyo osalaka mosala no bien, mais opesa biso mwa ba éclaircissement par rapport à baquestion oyo biso tokopose yo. Vous êtes vraiment en direct sur Congo Victoire Télévision. Amiral. Oui, Jemima Ibele. Eh, olekisi nga direct boye ndeni? Non, je t'avais dit ke nakobenga yo, tokosala direct. Yo eza mosala na yo, osalaka nango déjà, tu es déjà habitué. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse, est-ce que tu es vraiment prêt à répondre biso ata na 7 8 questions ekosala de partout plaisir pour que tozwa mwa éclaircissement, baprécision, mwa barumeur ezocircule, mwa baquestion eza tata, ata 7 8 questions kaka, tozwa mwa te ebele te, parce que nayebi koza na makambo ebele, fai totourne kutu. Non, eza ebele te mpo na yo. Jemima Ibele, vraiment de partout bato bazo s'inquiéter pour que baproblème baaudio ezocircule o bamama autorité mosusu bapanzani, basilikeli Karine Mokonzi, bazwi 4 ans bazala na Karine Mokonzi la baronne, mais Karine Mokonzi ayokaka bango te, bazwi batemps ebele oyo ke mpe banga basunga bafamille na bango, bakipa bafamille na bango te, bazwa tout le temps mpona kosoutenir Karine Mokonzi la baronne. Juste, est ce que eza vrai ou eza nango kaka mpe rumeur? Omeka koéclaircir de partout balanda sur Congo Victoire Télévision si. Bon, déjà, dans un premier vue, ntango oyo ngai nayokaki bavoice wana, nakanisi on dirait eza buzz, nakanisi on eza buzz, mais ntango naye kotala El Serimi ya Tembo na émission moko alekani nango awa boye na Bonbon, hein, donc chez Bonbon, donc ntango alekani na émission wana Rose Bonbon, émission na chaîne na Rose Bonbon, nde place naye comprendre ke ezalaki bavoice balobaki yango na kati ya groupe e Karine moko azalaki na kati ya groupe ya lokola keno na kati ya ndako nyonso tu. Bino moko, yo moko to osala émission l'autre fois, olobi ke bana mambo balobelaka Karine te, bakipaka koloba Karine te, babangaka Karine, tout ça. Donc balobaki kolobele na kati ya groupe par rapport à baerreur oyo bango bamoni eteke bamama, bapapa. Alors ndenge ebimeli nde eza lokola ke motu moko na kati wana akomaki déjà infiltré, ozomona. Motu moko deja na kati wana akoma deja monguna ya Carine nde azui yango atindi yango epa batu balingaka Carine te nde sikoyo omoni etamboli ale mutu yango pe lokola aza na besoin atia ba azwa ba vues na ye sur internet po e permettre ye na fin du mois afuta batu nde azui yango atia yango na net donc c'est ça. Mais sikoyo na kati ya groupe yango seke ba infiltre bakomi ebele parce que bino groupe wana ba créer yango ba autorité baza juste bato bayebani bazalaka ensemble mosusu bamonana mosusu bamonana te. Donc nde allure komo okende boye eza vrai parce que bato oyo batomboki bazoloba par rapport ke batiki Karine Mokonzi baza ba autorité. Est-ce que eza vraiment vrai ke bapanzani na oyo bazalaki ensemble par rapport bando soutenir Karine Mokonzi? Awa balongwe te, mais balakisi mendo mwa conseil moko en fait na makambo mosusu bamonaka mabe epa Carine ke bango bazo soutenir ye, mais ye azoyoka bango te. Batambola toujours kosala volonte ya mwana parce que balingaka mwana mingi, mais mwana atamboli na conformité te na bango. Voilà. Baya mpe na droit kosala. Vraiment, tout à fait. Mabe eza ke na bato oyo babimisi na kati ya groupe, parce que ezalaki makambo eyaki na kati ya groupe, eyaki censé te ebima sikoyo libanda. Omoni effet deya kobima nango libanda nde place mabe nde soki ewu te, soki mpe ebandeli. Donc wana c'est ça. Mais ozomona te vraiment ke ewi ezopesa da position ya bokabwani, l'un de membre ya bamama autorité mpe mosusu mpena bakomotia deja lokolo libanda, parce que le fait que bazo bacomprendre réellement Karine Mokonzi mpe ayokaka bango te, si on peut le dire, eza déjà signe ke aussi Karine Mokonzi mpe azalaka te ti ayokaka te nde nalobaki auparavant dans l'émission passée. Donc amiral, bon, nayebi te soki yo likolo mpe okomi monguna, nazoyeba te, mais seulement ngai nakoloba kaka boye: baoyo bayaki kosuni Karine bayaki na volonté na bango, baya bafamille na bango, mais so bamonaki un franc na basoutenir Karine Mokonzi, eza volonté na bango. Soki mpe bamoni mpe ke balembi nango mpe bakende mpe kaka volonté na bango, moto akanga mpe moto aza te bakoimposer moto makasi te, parce que bato baza baparent, baza baresponsable, bayebi makambo nini baosala. Ntango so bamoni ke bayoki mpasi mingi na makambo Karine asali, bazokisami, babola bango age mpe so ekei, bazala baala bango baya kobakisa, baa na baage oyo baya kobakisa se na bango, baya kokufa mpona Karine. Bamoni ke batikala bango, bakende na bango, bake na bango. Soki bake, Karine ada ya moto aya na étoile, Nzambe ayebi ndenge asalelaki ya mpe kala bato mosusu bawaya mpe ta kosuteni Karine, ya problème te. Voilà, merci beaucoup. Je m'appelle pour juste pour nous rappeler, naza monguna te, Karine Mokonzi c'est ma sœur, c'est juste tout ça musala, église au milieu du village, je suis là pour parler, je fais mes analyses par rapport à oyo nazomona na baoyo bato bazokomelanga de partout par rapport ya makambo ya Karine Mokonzi. C'est bon, très belle réponse na cp na réponse bato bazwana de partout bayoki yo. Mais nanga poser sous question oyo: est-ce que c'est vrai Karine Mokonzi pour l'instant baza lisusu ensemble te na ndako oyo bazalaki na Tigre Noir, to eza suka rumeur? Bon, wana naloba bango sur rumeur te, parce que Jazz Kavulu alekalaki bango nde bavanda kuna na Poto, nga azalanga na Kinshasa. Grâce Kavulu, non, non, te, Jazz Kavulu alekali na émission pour dire que Karine aza pas feli te, Karine aza epai ya Afilora. Donc nga lokola aza kuna te, etonami mpe ke naoloba, naokomela Karine. So batuni ye: "Karine boni?" Aoyeba kaka ke naza bien, naza bien, naza bien. Siko naoyeba ndeni soki ye afungamela nga ke te na miniti oyo naza boyeboye na ngai, bake te, le contraire. Donc lokola Jazz alobi bongo, mosusu ayebisaki Jazz ke aza epa Afi, donc kala ngai azofungama te, parce que Jazz alobi makambo seke azokoassume makambo oyo alobi, seke eza ya solo. Il assume makambo oyo alobi, seke eza ya solo. Mais ozomona te so Karine Mokonzi azozala sous clair na bino te, boza bacharge la Chine, azozala na badéfenseur, aza na bino susu, aza na bino na clair te, azo éclaircir bino na makambo oyo eza vrai te. Omona te ke boza mpe na mwa insécurité de ta part aussi en tant que charge? Omona yango ndeni, c'est sans pas que peut-être akomi kotika ne mpe bino, peut-être aza clair te na bino, parce que jusque là boza vraiment mpe na baprécision ya makambo mosusu te lokola biso nyonso. Eza omoni biso eloko moko eya teke naza clair te nde naosola boye, naoyeba makambo Jazz alobi ke Karine aza epa Afilora. Wana Jazz alobi place oyo Karine aza sikoyo, ata botienga munduki liboso na ngai, jema loba, nakoloba te. Yango mona yebi biso ke nalobi Karine alobi na nga aza bien, aza bien, ayebisi nga mpasi aza te, moyen nga mpe naloba eza te. Donc c'est ça, donc moyen nga mpe naloba eza te. Ke yango nga nalobi. Ah ouais. Yango nga nalobi boye, yo personnellement, Jemima Gros Bébé, nde bosolola na Karine, ozala na Karine. Karine Mokonzi mpaka moko oyebi so te esika aza sikoyo. Omoni te, eza mpe ke juste aza akomi na mwa méfiance pour l'instant par rapport à makambo na bino, na yo personnellement na ye, parce que azoyebi so esika aza te. Yo ozwi information epa Jas Kavulu. Place Karine aza ya solo, nga nayebi. Ah, oyebi? Nakomisi nde makambo Jaz alobi ke Karine aza epa Afilora, mais place Jaz aza maintenant, place nani Afilora aza maintenant, komi nani, Karina. Karine Mokoto. Sikoyo ngai Jemima nayebi. Oyebi, voilà. Mais eza yango important mpo naloba, parce que bavie mpe ya bachroniqueuse ebele mpe bongo, tolandela yango bongo te. Siko oyo mpe ekomi ya kolandelaka vie ya Karine boye, vie ya moto ekoma ezala elandelami, surveille boye, namona nano te. Non, parce que ye moko aexposa déjà vie na ye boye, yango eza mpe bongo. Ye moko aexposa déjà vie na ye boye, yango eke mpe kaka bongo. Papa, motu mpe koexpose mpe vie na ye, soki yo mpo olobisaka te, tobina makambo, toyeba mpe makambo mpe te. Oh, nayebisaka moto te, même si aexpose vie na ye, na okota yango te, naloba yango te, na okipi makambo mpe te. C'est comme ça. Mpo nini bango bakosala yango te? Mpo nini bango bakosala yango te? Bachaîne ebele ebele na mbola komisaka même émission, mais bolobisaka moto yango te. Mais bozosala baémission, baoya babino na koma moto yango, boya mpe bosukoli, bopakoli parfum, boyebi mpo mpe na plateau, bayebi mposala émission na koma moto yango boye. Soki eza bolingaka te, donc c'est quelque part boza besoin que non, YouTube nde ya bongo, actualité ezali te. Kangi na biso so actualité, tolobela biso yango. Bino to bokomi kobengabenga, donc bozwi na bino actualité, ozalaki nango mpe te. Non, c'est juste, c'est ça aussi, c'est l'actualité. Oui, comment un réseau social fonctionnera, YouTube, quand il y a une actualité, il faut toujours le parler. Aza mutu ya média, elle aussi, elle parle aussi des problèmes des gens, tu vois. Il y a aussi, ils ont réciproque, tant qu'il y a problème, il faut payer des gens au balobele, ba confrère na ba consœur na, il faut ba la c'est tout à fait normal. Parce que il y a pas ça là na émission pour ma bato. Karine avanda lobanga bato balobisaki te na TV te, jamais. Tu es sûr? Soko olobisaki te, akipi makambo na yo te. Oui, Karine azwaka occasion ya korépondre makambo ya Gloria, parce que Gloria afingaka baparent na ye. Ntango amoni trop surtout to Gloria akufeli mwana tine eye mpo olelelaka eloko, Karine alobaka yango. Mais bato to basala baémission ebele ebele, bachaîne ebele bagiraki na komona Nzambe ekenda, balosi makambo Karine te, bakomi oloba ngo fimbu la fimbu, ekomi balosi makambo Karine. La seule chaîne oyo nazofeste lelo boye balobaka makambo Karine te, kaka Elengi ya Congo ya Glodi ya suka na Tracy Mbelenga. Félicitation na bango, en tout cas nga na félicité bango vraiment. Baboyi na bango kofuta cameraman oyo, bajournaliste bango na komba Karine, baboyi na bango. Et puis nazo évolue mpe bien, parcours normal. Mais bino bobeki bobanga Karine te, mais bokoki te accepter Karine no catch. Bosala yango ya live mabe, bosala yango ya baanalyse mabe, bayabi bino baémission mabe. Oh, finalement c'est Karine aza star na bango number one. Voilà, mesdames et messieurs, là c'est Jema Ibé, le groupe la presse, elle est vraiment en direct sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Jema Ibele. Mais Karine abimi na ndaku ya Tigre, bazalaki ensemble, il paraît nde toyokaki babien nyonso ezalaki ya ndako, bakiti oyo nyonso ezala na kati ndako ezalaki ya Karine Mokonzi. Mais Karine Mokonzi, elle est partie, atiki biloko tout. Tigre aboyi kopesa biloko. Karine Mokonzi abimi en pleurant, tout ça par rapport ya babiloko na ye. Est ce que c'est aussi vrai ou eza mpe kaka suka rumeur? Wana yo ozali kuna na Poto? Non, ngai nayaki kuna te, mais ngai nazwi information, ngai natuni yo soki oyemeka koéclaircir biso soki eza vrai, parce que pour l'instant baza ndako moko te. Mais toyebaki biloko ya ndako ezalaki ya Karine Mokonzi, mais akei, atiki yango. Tigre aboyi akende na biloko. Voilà, déjà motu lokola Tigre ndenge aza bongo, ana sans beauté, ana ni beauté ni éclat. Ndenge aza bongo, yo ndenge oza bongo, Amiral Tiamana na bazambari olataka na ndenge ozalaka, oleki Tigre na beauté. Banda awa oleki ti oleki Maluku, okoti mapesi ba Brazzaville, obimi na baPointe Noire, oleki na beauté. Eloko oyo esalaka te mwa motu mpo akenda komema mwa libende, mwa libende esala mwa forme ya motu. Beta mwa chase, mwa mas. Aza wana bongo, elongi kaka bulu mbebo, lokola bakataka yango na bulu, bakati kaka kota mbebo. Ndenge aza wana, c'est un gigolo tout fait. Ye foka soni soki aya. Abe na gigolo, abe na gigolo. Oui, a gigolo, a gigolo, parce que mutu oyo ke non, babenga ngo nini, oyo ke non, biloko ya mwasi eyaki na ndako no, mais mwasi akeye, atiki biloko. Yo oyoka yo kutu faut leka, faut benga nde bato ne besaka ye naya kozwa biloko ne tu ya ndako. Yo nde faut salela bongo, faut salela pene kimobali. Oh, yango bino mibali. Oyoka soni te. Faut sala peki mobali obengi bato ya Karine, bana membre la Chine, bakozwa biloko ya Karine, bokende yango na ntina yango te. Mais tant yo ozogarde yango ti sikoyo, ozolaka na ndako, c'est que ozali na bakiti te. Ozwi occasion, basombelako bakiti ya ofeli mpa bana membre na Bachinois, bamoto te, basombelako bakiti, basombelako bameuble ya ndako, osepeli nosa, oza vrai gigolo. Donc ndenge aza bongo, apena vrai gigolo avec jus ya monene. Mais ye mpe ere mosusu mpe ekozala mpe na biloko basangisi ye mbongo mpe ndenge ya bolingo. Mais Karine alobaki kaka eza ya ye, peut-être mpe toyebi te. Mosusu kozala mpe ya bango mbale, ya mosusu mpe kozala mpe ya tiki. Karine alobi ndenge tanke mwasi na ndenge alobaka na ye mpe Jemima, est ce que ekozala bongo te? Ntango bana mo basomba bakiti mosusu, tomona yango na télévision. Ah, ok, balakisaka. Tige azala te. Soki tomona yango na bamission, balive ya Karine, donc Karine ntango aopo, ntango aotia yango, ntango aotia, aomeuble, ntango aotia boye, tige azalaka te. Biloko ya Karine. Jemima Ibele. Ata liboko nde ndambo eza na kati wana te. Jemima, si c'est vrai ke biloko wana mayaki bamoto te, basombeli ya Karine, bamoto te, bayebi mpe biloko wana eza ya Karine Mokonzi ma basombaka, pourquoi bango mpe su mpe baye na ndenge na bango, ata te, ata na ndenge ya justice, ke baza na bapreuve, biloko wana eza ya Karine Mokonzi, pour que permettre Karine azwa mpena biloko ne ekende kaka boye te, perte te? C'est pas fait, ça. Boyebi te, poto eza mboka mibeko, bakokota bongo te. Biso yabi ke no, eza violence, donc violation à domicile, bakokanga bango ti. Il faut ye nde tigre nde abenga bango, ayoka soni ya kimobali na ye. Ye ndenge aza bongo, aa na ye papa chateau, aa na ye ndenge akoki kozala bongo, faut oka nde sikoyo soni. Ozomona ndenge aza bongo, kutu eza biloko ya papa ya nani, ya mwasi na ye, soki ya algérienne, soki mpe soki algérienne moko azalaka na ye, papa na moto atikelaka bango ndako wana, ezalaka mpe ndako mpe te, chateau yango bavérité tokomi kobima te. Donc moto abongiselaki ndako, azapesaka mo forme, eza Karine. Ntango Karine nde aza bongo, abimi na ndako, ye nde faut ayoka soni sikoyo, abenga, de peur que bamoto te baperdre raison na bango, baya na ndako nde kosenga, ekomake babengela police oyo baya kosalelanga violence. Yango bango bakende makasi kozwa yango eza te. Faut sikoyo ye nde asalaki valeur naki mobali, abenga bango, baya korécupérer biloko. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup, Jema Ebele, pour la réponse. Nayo, vraiment, vraiment avec des précisions. Mais Jema Ebele, j'ai suivi aussi une émission, un confrère, à ça, émission, moi, boye, azo préciser, azo loba, azo beta, azo martel, azo beta, c'était, azo loba, que oui, au Karine Mokonzi aza na kotika loba jamais, parce que abanda ko bimana, edingwe moto na ngenge, champion na biso mboka, loba vivane ensemble, edingwe akanga makambo, donc jamais Karine Mokonzi akoki kobala. Donc vine nozalaka bo aza na moto akabwani fiancé, bato bayebi, donc elle va rester toujours comme ça tout ce temps ya vie na ye. Est ce que eloko wana oyoki yango to oyoki yango te, to eza mpe kaka rumeur? Bongo moto yango alobi bongo wana aza Nzambe? Moto yango aza nani? Aza Jésus? Aza Nzambe? Ye moto adécidaka na bavie ya bato oyo ekomi ya motu lobi na lelo? Il est qui, en fait? Non, c'est un confrère journaliste. Peut-être aza na matière, aza na. Il ne peut même pas parler sur la vie de Karine. Ouais. Obi. Oui, journaliste wana alobaki. Parce que internet to aloba kaka po te, aloba ne kaka parce que eza internet, po ye mosusu alalaki, akufaki na bandoka na susu te, face elobi mpe la mosusu azonga na actualité yango azocréer. Mais nga nazoloba na journaliste na boye, nga déjà émission wana azo makambo ya Edingwe, nga si natindaka da Edingwe, nga Jemima natindaka da Edingwe. Oh, otindaki Edi? Ayoki yango, ayebisi nga, abenanga Jemima, abengaka gros bébé, gros bébé, na kobengo na pokwa. Bano balingi basakana na ngai na internet, na kolakisa bango naza Edingwe moto na ngenge. Mpe kokomela mwa mobali wana etali biso te. Otango aosala yango na internet, ntango akomba Edingwe, Edingwe. Abangi ata te. Aza mobali ya apocalypse. Ye azobanga te ke Karine Mokonzi asala mariage na Edingwe, lokola ye alobi bongo, aya bapreuve ya mariage wana. Voilà. Comme ça oyo ekokomela ye na vie na ye, parce que ndenge azalaka bongo, azalaki na 15 kilo, mais na minute oyo boye akomi na 7,5 ya kilo. Oh là là. Petit à petit ti akolimwa, akomona lisusu te. Baminu neti azalaka nango, bauti kopince yango kutu na bapince na badentiste, ayaki na minu te, minu ya su te. Siko nango mitala so babeta ye, baosimbe neti wapi, mpo so beko betela pandi, akufi mbala moko, akufa alobi. Donc minu mpe ebukala bukala bukala, elemba lemba. Donc nazo toyeba place nakoki kosimbela ndeko na biso ya mobali donc nazomona te. Mais lokola eza ata nkoma Edingwe, ok, to expose na toso na Edingwe kaka na ye, Edingwe ata na okana ye, totala ndenge koévolue. Donc voilà, Jema Ibele, vraiment tokomi na so chute na biso na yo, mais pour que okoki koconfirme bato vraiment na ndenge makambo eke, makambo tout ce que libala, badate ne change boye, maputa sikoyo nyonso bosombaki, batindela bino la Chine, maputa eyaki da Kine, bozoza maputa. Maintenant situation maputa wana esuka ndenge par rapport ya badate nde eza repoussé boye? En fait, si réellement ke libala esalami te. Eza elamba. Wawa. Oh, eza elamba, mais eza elamba ata mariage eza su te. Elamba eza ekomi eza kwa uniforme na biso, oko eza su bote bango baza nango dia, babomba yango, ekozala na événement kaka mosusu mpe tokolata yango mpe kaka ya problème te. Bovie Karine esuki kaka na tigre. Oh, tigre ya motu lokola likokolo, vine vie ya Karine esuki na tigre? Non, eyebike Karine ndenge aza bongo na vie na ye, amiyeba ndenge azali. Ntango bapapa mibima bavandi, baolobela yo motu moko. Babi Karine Mokonzi alingaka mabe, azolinga mabe. Penda star. Babi Karine Mokonzi azolinga mabe, alingaka makasi, elle se contrôle pas, c'est pour cela mibali, ouais, bazo profiter la faiblesse na ye. Et que tu es une fille, tu es une femme. Azolinga mibali. Zela, ye azolinga mibali na ndenge ya solo, apesa bango bolingo, mais bango na retour bazoya peut-être ya mosusu mpo na business, bazoya mpo bayebana, basala komi mpo na nsima. Karine komi nde komi daya trois fai kwa Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe molimo te, ekoki te, ekoki te. Ya kate efe kozala te, ya kate efe kozala te. To tokocontinue kaka mosala na biso ya biso yango nini ya musique, tocontinue yango mpo na minute oyo mobala babaka kalamu mpe toyebi ye te. Na minute oyo mpe mobali mpe ya nani ya o Lorette la Perle, toyebi ye te. Mobali oyo ya nani oyo Tatela Cruz, toyebi ye te. Bachanteuse nyonso mibali yango toyebi bango mpe te. Epe kaka Karine ti mpe aza bongo, so ndenge aentame monde ya musique, asala carrière na ye, akende na musique na ye, ndenge baomemela ye, abosala makambo wana, avanda oyo yango bilenga ngelingeli ubeni yango oyo ya kokolangwela tigre. Ouais, babi tigre aza bilenga ngelingeli yango wana. Karine Mokonzi azokoka te, donc azolela, azobima na ndako, azolela tika alobi nini. Eza kaka ke ezaka choc. Otombolaki motu moko makasi, opesaki motu moko de valeur, osalelaki ke motu moko boye atombwama, ayebana, mais lelo oyo boye kaka moto yango akomi yesu à la base ya chute na yo, à la base ya kokweyisa yo, ya kodiminue yo, donc ya kohumilie yo. Ça fait très mal. Peut-être akotangisa ya miso na sisa bongo, même soki olapa miso kaka mobali mo boye, yo alaki chéri kaka olingaka ye, oyebaki osala makambo boye, soki asali mpe makambo mabe ya miso, mpe ma miso ekobima mpe kaka dans les vies. Kai kaka moto ya liboso talela makambo bolingo, amoto ya liboso te. Il n'est pas ni le premier, la première ni la dernière. Point bokolati le omoni comme si asoki mpe ndeni no aza moto ya liboso mpe ya nini te, ya suka te. Donc c'est normal ayoka choc, ayoka mpasi. Soki babiki non, mam setangaki mpo nga azalaki te, soki si c'est vrai que c'est ça, c'est normal, amutu. Voilà, Jema Ibele, vraiment merci beaucoup pour notre temps. Yo, vraiment, tout ce qu'il y a deux, trois questions pour toi, Kabwana, dans notre émission Vérité, Réalité. Jemima Ibele, j'ai vu un message sur les réseaux sociaux. Karine Mokonzi alobi ki akoloba le 6 novembre. Ils avaient jour ya date anniversaire na ye. Est-ce qu'il y a quoi cette position en public comme ça, officiellement, soki Karine Mokonzi aza so ensemble te na tigre to bakobana lisusu te na mama anniversaire na eza le 6? Est ce que bosolo na ye pe te par rapport ya date wana, date que elle doit parler le 6 novembre? Akoloba le 6. Ngai nayebisi Karine koloba tani na ngai Jemima, gros bébé na biso, naza na makambo ya koloba, mokili oyo baluka. Oh. Or la terre tourne. Et le soleil tourne autour d'elle-même. Oh. Donc, totanga ya bomwana wana, tozonga na géographie. Donc 6 nde baluka 9, 9 nde baluka 6, 4 nde baluka kiti. Donc elle va parler de le 6. Le 6 novembre. Ozala bino à l'aise. Elle va tout dire. Akoloba nyonso oyo bato baya bala bato te. Bokontinue kosala quand même bapromotion, bolemba te, parce que le 6 eza yango kaka bientôt. Ah ouais. Osala émission chaque jour. Ngai napesi bino ordre, natindi bino na nko ya bolobela la baronne. Donc bana misala na biso, ale bolobela la baronne point tout. Donc bolobela Karine, natindi bino yango na nko. Non, tozolobela makambo parce que c'est un concert oyo alobelaka mpe makambo elekaka. Na mboka de partout, même ata na ya bato oyo na bango asola te, entre parenthèses, alobelaka makambo ya bato oyo asola na bango te, mais elle est aussi un chroniqueuse. Oza chroniqueur. Voilà. Zela. Oza chroniqueur, soki ya c'est une consort ya biso. Voilà. Non, na ndenge ya vrai, na ndenge ya logique, voilà. Makambo yango ezali, bolobela makambo ya désolé te, mpola nini? Non, nazokoma, nasilisi te, nazokoma. Non, je suis nazo nanu tozo. Mais Fally na Héritier babokeli. Non, nanu nasilisi te. Moi, est-ce que soki omopose nga baquestion, Jemima, nanu nasilisi te. Est ce que oyebaki après oyo na ngai natuna makambo wana, nasilisi nano te? Yo nde sikoyo souhaité premier, donc voilà, tozala le 6, tozala le 6. Bozala le 6. Voilà. Akoloba, bozala calme ya basongisongi toujours yango. Bato bayiba baémission, bato bayiba baémission, mpo eza mabe makasi. Mais totikali na deuxième question. Jema ebele, il y a des gens mpe bazoloba makambo nyonso ezoleka to ya Karine na Tigre, Héritier Watanabe asima na yango, atinda Tigre asala oyo nyonso osali par rapport ya makambo oyo eleka, oyo toyebi ntango Karine Mokonzi azalaka na Héritier, nde makambo eleka yango, Héritier autilisaki Tigre pour que asala oyo nyonso eza sikoyo. Jema ebele, est ce que eza mpe ka rumeur? Parce que balobaka mai mpe elingana na pamba te. Kini so likambo ezocircule, so tolandeli yango de près, de loin, tokoya koconfirme ke eza nango vrai, parce que kini rumeur mingi, rumeur ya kini sur 100%, omona ba 80% ekomoki déjà oyemona déjà ke eza vrai. Est ce que eza kaka g to eza vrai to ce n'est pas vrai, eza kaka rumeur ke Tigre aza na relation na Héritier Watanabe, autiliser pour ke asalaka nini mokonzi oyo ezosalama pour l'instant? Ngai nde naza boye. Bon, ngai nde naza boye, nakoloba ngo vrai, si et seulement si, hein? Oui. Ndenge naza boye, naloba ngo vrai, si et seulement si, soki par exemple bato balobaki Tigre aza nani, etala makambo na makambo na nsima, makambo na bango, ah, so bango bana bapreuve, ngai naza na bapreuve te ya koloba mabongo. Eza kaka juste parce que tomonaki video moko boye, hein, on a vu vidéo moko boye, Héritier otambola na Tigre, c'est ça, non? Oui. Ata mwana Tigre. Yango bato bake non, bango bake non, asali ye 12, mais so bapeke na moto kwa Héritier, nani akosanga na Tigre mpo basala Karine bongo, seke posa ya Karine epai Héritier esila te, se posa Karine esila te mpo na ye. De Héritier, Héritier posa esilaka te. Posa esilaka te mponga na ndimi nanga te. Motu abimisi besoin na ye, aosalaki concentre na makambo na ye ya musique, alandela vie ya Karine. En tout cas, kotala azondima nango yango te, mais lokola Karine abi akoloba le 6, toyeba soki Héritier aza ya nsima makambo wana. Voilà. Tokoyeba na biso to bamitema kokita le 6, toyeba nyonso. Mais bawi mpe Karine Mokonzi, makambo ne oyo elalisi badisque ya bato, elalisi regarde moi, elalisi message ezopotana, désolé mpe ezopotana, elalisi babiloko mosusu par rapport bato tu na kini monde ati eza kaka mambo ya Karine Mokonzi, baolobela même pas bachanson ya baartiste congolais oyo eza sur le marché. Kasi mpo bocomprendre ke star te, internet na maboko, donc toza nango na maboko, leader na bango, étoile na bango, ebele balati kitoko, toki kosala biso mpona mwa moso. Lelo tokofinga ye, mokolo nini mpo alata biloko mpe mpona bino, afingi mpe bino mokolo nini? Donc ndakangi bango bongo ti tokela kuti na 2021. Soki oyebi likambo wana. Awa nayebi yango. Ti na 2021, moto osala erreur, abimisa eloko sur le marché, ayokana te. Oh. Tokota na bango ti janvier, tokela bango ti na février, ti na bamars, donc eza interdit. Na bato oyo bazosala barumeur par rapport Karine Mokonzi, bama autorité, la Chine, bacharge bopanzani mpona makambo oyo bomoni yango mpena ekomisi bino na suka. Karine Mokonzi azokoka lisusu te, aperdre barepère, aperdre bacharisme, aperdre bamétise, aperdre bamaîtrise plutôt. Yango wana bato mosusu ya membre bakosupporte te, bakomi kotika Karine Mokonzi. Message nini okolance na conseil mpo okopesa Karine Mokonzi vraiment na TV ekosala mpe bien pour que bato bacomprendre effectivement bino mpe bopesa Karine conseil? Parce que émission nasala l'autre fois, nalobaki bino bosutena bino Karine Mokonzi te, boza juste elaka mpona Karine Mokonzi nyonso osala, alleluya, ezalaka amen, mais or que eza le contraire, bopesaki mpe baconseil entre parenthèses. Soki Karine Mokonzi ayokaka te, nde ezomonana. Message ya Juma Ebele, groupe de la presse, na conseil okoki opesa Karine Mokonzi en particulier dans notre émission Vérité Réalité. Pour clore avec toi. Bon, conseil, parlant de conseil, na opesa ngo na télévision te, parce que tosolaka na ye na PV déjà. Donc na PV nde na opesi conseil, na oloba na ye. Mais na télévision, je peux seulement dire na bato to bosinaka Karine Mokonzi, toyeba yango, mopepe mpe eyaka. Babi bazwaka décision mokano na kanda te. Ntango bozwi mokano mona kanda, boyebaki bokoregretter yango un jour. Donc makambo esalema ebele ebele na nkombo ya Karine. Mais soki par exemple boza prudent te, bokoregretter, parce que ebele bazalaka bafiti ya Karine. Lelo oyo, tala lelo oyo boye, bakoa bafana. Donc bayini bakoa bafana. Donc faut vraiment tosala vraiment très très attention na bino, na biso bato oyo tozoprétendre que tolongwe badéfenseur, tolongwe bana mama, tosoutenir Karine te boye na boye. Tant toyoloba bongo to baekali na yani mwana Nzambe oyo okei mosusu mpa oyani kaka obakisama. Tozala soudés, monguna aningisa biso te. Et puis bavoice oyo ebimaki wana, bakoma bato tu eyebani nango, yaki ya kobatama te. Donc esopi kaka bango moko, bamikolo bayebama basali basopani nde baza wana. Donc c'est ça. Hein, voilà. Voilà, merci Jema Ibe, le gros bébé de la presse, pour Nathan opesaki biso dans notre émission Vérité Réalité. Vraiment, vraiment, merci beaucoup pour Nathan. Vraiment, nous sommes arrivés. Non, même pas, même pas, même pas. Et tout ça là, toujours, mosala, toujours, oh, bato na biso bazotinda tomeka mwa kosala par rapport ya makambo ya notre sœur Karine Mokonzi. Donc, voilà, biki nga nazala genre ya la façon dont tozo, bah, tu le sais très bien comme tu es là. Donc, c'est juste, tozo travailler, tozo église au milieu du village pour faire juste le travail. Donc, natiki yo, je sais que osala makambo ebele, tosala nga na kaboya na nga na yo na des annonces. Vraiment, merci beaucoup mpona temps oyo disposé mpona kopesa biso. Merci beaucoup, Jema Ibele. Ouais, merci. Napesi mbote na boss JB Kumaluta. Voilà. Le vrai pétrolier de Dallas. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Bye, vraiment. Ok, bye. Mesdames et messieurs, vraiment là, c'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse. Elle était vraiment en direct dans notre émission Vérité ou Réalité, votre émission qui est là pour parler vraiment de tout sauf rien. Par rapport à Rimer, elle était la mieux placée pour nous répondre à la question oyo tozalaki pour que tout cela par rapport à makambo ya notre sœur Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, elle a bien dit, c'est 6 novembre akozala na bapage na ye nyonso mpona kosala badirect na kosala baémission pour que ameka koprécise biso qu'est-ce qu'il y a ou qu'est-ce qui va marcher, na nini ekoleka, na nini ekoleka te, na soki mpe mariage ekosalama, na soki mariage esalama te, pour que toclore genre d'émission par rapport à la situation ya mariage ya notre sœur Karine Mokonzi. Donc les 6, vraiment, biso nyonso de partout tozala en ligne. Bato bazalaka na méga, totisa baméga. Bato bazalaka na connexion, bozala connecté pour que tozwa baprécision na ye moko Karine Mokonzi, la baronne quoi, hein? Faiseur de star Karine Mokonzi. Donc félicitations à toi, ma sœur, mpona mosala oyo osala. Makambo nyonso azala na bafaiblesse, azala na baqualité, azala mpe na bafaiblesse ya le haut de bas. Makambo ekomela toujours bato. Surtout toza en vie, baproblème ezala, azalaka toujours. Mais tenez-vous prêts, c'est le 6 novembre, Karine Mokonzi la baronne akozala na ba en ligne ya ba réseaux sociaux, ba page nyonso pour que apesa biso ba précision par rapport ya makambo oyo tout toyeba effectivement soki makambo eza ndenge tozosouhaiter, no makambo ekozala nde tozokanisa te. Donc nyonso tokoyeba na koloba yango après les 6, mesdames et messieurs. Là, j'étais ensemble avec vous de partout qui bozotala biso na notre chaîne Congo Victoire Télévision. Na na plaisir mingi ya kosolola na Jema Ibele, ma conseillère, groupe de la presse, la fille qui dérange beaucoup. Comment à répondre biso na ba question obo pesaki biso na ba question oyo tozalaki nango, ameki moko clôture pour que bato oyo babandeki moko kodouter, babandeki moko komurmurer de partout, bakitisa mo esprit. Bato oyo nyonso balingaka Karine Mokonzi, oyo baza toujours choqué, baza toujours dérangé mpona makambo oyo, bameka moko kos'apaiser, bayeba ke oui, makambo eza nango nde bande kokanisa te. C'est vrai, Karine Mokonzi, pour l'instant baza so ensemble te. Oui, c'est la vie. Na bolingo makambo ya kaka bokobebana mpe na moto, me bobongisi, c'est pas la fin du monde. Soki esali eke babebani mpe babongisi te, la vie continue. Karine Mokonzi akosala vie na ye, Nzambe akopesi so motu. En faisant des erreurs, on acquiert toujours la sagesse. Je sais que si cette fois-ci makambo ekende ekei, Karine Mokonzi aza motu, c'est un intellectuel aussi, akoyeba kobongisa koto baerreur ezalaki na kota monde amoureuse na ye, pour que na vie oyo so azocontinue asala so erreur te, parce que ezosala bien. C'est déjà trois fois. Donc quatrième fois, j'espère que makambo ekozala nango bien. Nzambe akopesa toujours baénergie na baesprit oyo azalaka nango pour que aévolue toujours bien, vie econtinue nango. Ou conseil pour clore na kopesa ndeko nanga Tigre, eza rumeur tozoyoka, mais tokozwa précision nango ntango kaka mokonzi aloba. Si c'est vrai ozalaki utilisé par notre artiste oyo tozoyoka, notre cher Héritier Watanabe Goga, soki effectivement eza bongo, nga personnellement nazala désolé nde Héritier mo ayembi kaka désolé, parce que motu bakoki kocorrompre te mpo nuire carrière ya motu, c'est pas important. La vie eza, vie eza vaste, vie eza molai. Toyebi toza na basœur, oza na bacousine. Soki lelo ekomi ndeko no bautiliser motu moko approche, alingi ye mpe alingi, apesi ye bolingo, or ke alingaki na ye te kaka mpona asala biso na ye, asala oyo osali wana, esala nyonso. Oboti mwana mwasi, basali ebongo, esala nyonso, osalama na se, futamaka kaka na se, c'est pas important. Bapesaki yo combien de millions? Point d'interrogation. Donc ce n'est pas bien, ce vaut pas la peine ya kosala motu mabe, surtout na monde ya bolingo. Moto apesi yo bolingo, ayebi kolinga yo mpo oyebi olingaka ye mpe alingaka yo, mais alors oyebaki ozalaki no olinga ye te pour kosala oyo osali wana. Donc entre parenthèses, ça reste toujours à vérifier. On va écouter Karine Mokonzi le 6 novembre, azala bapage nyonso azo pour ke apesa biso baéclaircissement, baprécision, soki makambo oyo ekende bien to ekende ndenge ekende. Merci beaucoup. Quant à moi là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soloy, pour l'excellence du travail. Merci à toi, Julien Wassimbi, machine à montage, j'espère à la matière, Julien. Merci à toi, sur notre chief JB Koumalo, le grand pétrolier de Dallas. Merci à toi, Juma Ibé, le groupe de la presse, on est ensemble. Laissez-moi se remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Ronsard Massamba Boston, depuis State Balobi, dimanche, Ronsard Massamba Kin. Atterrissage nyonso ya équipe technique ya Amiral Chamana Bagisolo etokino ya Maronsa Masamba ya aéroport, mwa image ekosala bien. Salon en diagonale ya Memling, salon mix de Ronsard Masamba Boston ezofongama si le 1er novembre, inauguration ya notre salon. Vous venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Très bel salon mix eza wana mpona misala tout, hein? Pédicure, manicure nyonso, coiffure tout oyo, tatouage, dessin, tout ya d'expert oyo baza wana bakotravaille na salon pour ke bomona mosala. Bientôt là, bomona basport bandoleka na Congo Victoire Télévision pour cette très très belle salon ezofongama d'ici le 1er novembre, salon Ronsard Massamba Boston. Je dis encore merci à mon vieux personnel, boutique exemple à suivre, Odilo Mampouya, sans oublier mon vieux Régis Soki Mfumu Yabilele, mon vieux Régis Soki Mfumu Yabilele, le grand opérateur économique. Je dis bien le grand opérateur économique, mon vieux Chico Mabele Mame, le grand opérateur, mon vieux tosolaka nde tosalaka, l'ami personnel de Fergo, la juge de nuance. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement, je dis bien abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. Et pour clore, joyeux anniversaire à mon ami personnel Kenny West, garçon de la ville. Longue vie à toi, prospérité mon frère, on est vraiment ensemble. Bye. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien, okolanda bapolitike ya bien, okolanda bamiziki ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check.